Mbote na bino baso ba kozali kolanda ngai ezali wanga wa bino mama Charlotte naza susu nesengo mingi ya kobelema na bandako na bino mokozi na lola leka na kopambola bino. Merci na ba conseil na bino, merci na ba commentaire na bino ezali koya mikolo nyonso bozali kopambola la grâce cuisine, bozali kopambola mama Charlotte koleka na mingi bozali kopambola lisusu ezali ba émission tozali kosala na la grâce cuisine. En tout cas, merci na équipe pour la grâce cuisine. Au bazali ko sunga mama Charlotte pour être pour la photo ba vidéo ya malamu pe ba recette ebele à la grâce cuisine. Pour se poser ba question, mingi pe ba poser na ba question. Mais maman, on va que chaque semaine, monsieur ba na ko ta l'émission c'est que chaque semaine mais tout le monde a l'émission té. En tout cas, bolimbi c'est pour équipe la grâce cuisine basaraka. Donc pour tout ça l'émission, faut tout ça la chose de place bon pour nous ça l'émission. Il y a moi donc ça la un peu moi mindondo mais to ko bongisa en tout cas. Naza wana surtout pour l'émission ya sika, ba recette ezali ebele vraiment. Nza ba ko ça la biso ngolu to ko ça la émission wana nyonso. En tout cas merci na ba abonné ya sika. Merci na ba bozali ko komela ngai, bozali ko benga nga na WhatsApp, bozali ko benga ngai na numéro ya la grâce cuisine. Tolobaki to tie numéro ya la grâce cuisine, oza la posa ko pesa conseil na yo, oza la posa ko pesa idée na yo. En tout cas obengi biso, toza pe o benga na WhatsApp, toza wana pona koyoka ba remarque na bino pona koyoka ba conseil na bino. En tout cas mokozalo la pambola bino, mbote na bino nyonso bolanda ka émission ya la grâce cuisine. En tout cas pona osala lokto osala mokona lelo eza vraiment simple, eza compliqué mais ba te belé ba kokaka vraiment ko tas kosala ngo malamu tams kosala ngo mabe yango tokomeka pe kosungana tokosala oyo ezali recette na biso na mokona lelo yambo tokoma na recette tozosala na mokona lelo tolia moke mpona bapapa tobaki bapapa tokobela bapapa mingi mbula oyo bapapa tolingi bindo nazongelaka toujours mwana mobali nyonso mpona nga nabengaka ye papa respect mingi bapapa na biso nakolobela eloko moko ezali ya mokie mama moko asololaki na ngai alobi papa maman aza soumise asalaka presque tout ndenge mobali nalingaka presque tout mais asalaka constat mobali aza méchant envers ye verbalement donc arépondaki kaka mabe akateleke bamangala ayebi te asala nini aza soumise azolamba azobongisa azosala ndenge mobali alingi epuis azosala ndenge mosi fo asala kata libala na ye mais mobali aza kaka na baréponse ya mabe mobali aza kaka na ba akotoka kama mukebo ya kateli lingala ayebi lokwa sala te vraiment nakopesa bapapa surtout toli bapapa mingi mpe baza na momesano wana oza matata envers mwasi na yo ata batulokali kama ya mukebo kati na ngo lingala bapapa esungaka biso bamama te ntango oza papa ya modele wana même mama elingaka asala bolamu mpona yo mais ndenge oza kokatela bamangala ndenge oza korépondre ye méchamment ezosunga mama te asepelisa yo papa na kati na ndako oza koapprécier bamama ya libanda basi ya libanda basi ya bacamarade oza koapprécier mwasi na yo te vraiment bapapa na biso tolingi bino mingi papa ozalaka na momesano wana ya mangala makasi pa mwasi ata batundiki eloko ya moke yo kokata lingala oblessaka mama tout le temps. En tout cas papa tomeka kochanger conseil ya moke kaka oyo eyuti pa mama Charlotte vraiment nzambe apambola bino nakolekana na oyo ezali recette kosala na mokona lelo mpona mokona lelo bokamwa nako mpenza tobakobelaka mama na semoule oui na semoule soki oyebi kosala semoule gloire à Dieu soki oyebi kosala lituma gloire à Dieu mais yeba misusu mpe baza bayebi kosala yango te mais baza na posa bayekola lelo tokosala oyo ezali loso bato mingi baza na problème olamba loso soit eleki mai soit mai ekoki te bimi makasi mais nakolakisa bino ndenge olamba loso simple mais obala so orate te donc soko olambi loso na oyo ndobima ndenge olingi ebima naza na nzungu ya loso yango oyo mais nakolambela nzungu ya loso te nakolambela nzungu na biso normal nde tolonoma na afrique yango nakolamba na mokona lelo vraiment tokotala nakopresente biloko nini oyo tozala yango besoin mpo tosala loso na biso mpe ebima ya kitoko mpona yango naza na loso donc loso na ngai yango oyo eza riz parfumé nayebi te loso nini yo olingaka l'ongre ou bien basmati ou bien nakisa tokaka baloso babumba banini soki olingi ya bumba mpe pome eza te donc loso no kaka oyo olingaka kolia mais ngai naza na riz parfumé yango oyo donc faut veiller ezala ya qualité ya malamu donc ngai nasombaka toujours oyo ezali loso ya toliaka mingi epa nanga donc riz parfumé eza riz parfumé ezali kopo oyo mibale
donc on va expliquer pour mingi pe beaucoup mela kinga on a compris ba mesure donc on va ko meka ko pesa mo ba mesure ba bilo to miki wana donc loso ezala eza ko komi balé oyo donc oyo eza kwa sa kombi na ngai fanda kana kata saka loso to ko saela oyo ezali sa kombi na ngai ba mesure na zo à partir sa kombi na ngai donc eza ko komi balé pona yango naza na posa ya mungwa normal ko bla mo ba mbuma yo mto lingi so ko lingi oyo pe kam to ko linga oyo ni ko saela yango pona yango naza na l'huile mon message normal na ba loso mingi na tshaka l'huile te donc mais na meka ko tia l'huile mukie oyo pe so ko lingo tia l'huile na ndako na yo otie ko taper l'huile de l'huile so ko lingi ko taper oyo neka yo moko lingi et puis to dans la nzungu donc et comme nzungu to dobete la sete lukanzungu mama soma nzungu ya kitoko to ko sela nzungu oyo so pe nzungu za malamu te lo sukozika e oza malamu te mais to ko lambela nzungu nanga o na poni pona epike ko sala lo so nange ko bela bien na nzungu oyo donc pona yango évidemment il faut dans la mufini pour la mozipa ou ezali lo so na ko bela bien nzungu nanga yango oyo donc elongo na bino donc ce qu'on a na kopo mo pe quelconque na ndako na yo ozoli mesure na tie kopo moko na nzungu nanga donc pratiquement ezali na ko baka ezali sa kombi yango yo na tie na kati ya nzungu nanga na koleka na kosukola na sukoli loso yango yo na sukoli yango nazwi poto kende explication ezala facile pona bato bakoka kozwa kotia loso te bima bien topona bongondi na tiaki loso awa parce que de sa kombi yango na tiaki na nzungu tikona obakisa mai donc nga nalinga loso ezala moko mais moko ya bezala te ke mosala mongongo pasi toki pe estomac pasi donc na tie kopo moko na loso nanga na de sakombi loso na tie donc sakombi moko na ndambu ya mai sakombi moko na ndambu ya mai na loso ngane na lamba vraiment na base explication eza claire pona mungwa bato sipe batiaka na bango pe mungwa te na loso na bango mais nga na otia mungwa mukie ebele te yango yo pratique mezali katikati ya lutu ya café to pe cuillère ya café na tie katikati donc question na lobi na sala calcul vraiment eza ndambo eza mobimba te na tie na balusi vraiment mama soko sali boye okora te lisusu kolamba loso na okitoko te donc yango yo en tout cas on a otia mafuta na tie vraiment lutu moko ya café lutu mibale parce que lutu mibale na ndambo na tie nazipi ndongo loso nanga na tie yango na moto donc nakotika loso na ngai pendant na tie moto na 9 mbala moko na kotika ngo toka boye pendant 15 minutes 15 à 18 minutes soki mai ekiti vraiment na tie moto na nga na 3 to na 2 na kotika ngo na mwa vapeur wana omona loso ekobela kitoko mai ekozala potopoto te et puis ekozala te ke makasi ya mobesu kebeli te non ekobela kitoko mponga vraiment ndako na nga naleka loso koleka biloko nyonso presque nyonso to donc vraiment nalobi na bino tokutani dans 20 minutes 25 pour dans la suite il y a recette na so ya mokona lelo wana nalobi na bino à tout biso wana tozongi loso na biso esali 25 minutes ebeli kitoko ensemble na bino tokodécouvrir loso tolambela bino mpe elongo totala ndenge nini ebimi loso na biso yango tolambi yango na nzungu neti na Afrique tolambi na nzungu ya loso te yango oyo nde na obai na biso vraiment ebeli moko
ebeli elembi malgré za moko yango yo na oleka na kochango na sani. Vraiment yo mtu na difficulté olamba loso, donc loso ebeli kitoko so po ni kocha l'huile te, pas de souci. Donc loso na biso yango yo o to lambi na moko na lelo. Donc rien à dire, loso na biso yango yo eza mobesu te, mai pe eleki te, ebeli vraiment moko ya kitoko. Donc pour na kozongela noki tozwaki mesure ya kopo oyo na tiela ngo loso yango pe na tieli mai. Vraiment eza simple, mais quand vous avez le système ya kopo eza na ndako na yo pour na ko mesurer ezala loso ezala mai po sala yo problème te. Donc loso na biso yango yo olion kitoko na madesu, olion na pondu, olion na nyama, vraiment rien à dire, loso beli kitoko. Toko bina suka bo s'abonner, bo santé ko komela Mama Charlotte ezala na WhatsApp, ezala na commentaire na YouTube. En tout cas nzamba pambola bino bo santé ko liker ba émission, eza très important pour la Grâce Cuisine. Bo tika ba commentaire na bino, bo partager ba vidéo ya la Grâce Cuisine, vraiment moko na la pambola bino. Na komi na suka to mona na recette ya sika matembeleza ya kisangani na dako matembeleza Kinshasa na zoki yango vraiment na bongisa yango amo na salaki yango eza na congélateur na base to sala yango na mikolo zali ko yaka pona ko sepelisa bino bas ba bozali ko landa la Grâce Cuisine. Moko na lo la pambola bino na lobi na bino, à la prochaine, bye.